Est-ce que vous avez awa? Amen. Nzamba zo fongola ba porte. Est-ce que vous avez awa? Nzamba zo tolisa corbeille na yo. Est-ce que vous avez awa? Analingi ya makasi. Poete ba yo kesika bazali. Est-ce que vous avez awa? Bazo koya na sama kolona yo. Bazo koya na sama kolona yo. Bazo koya na sama kolona yo. Gloire à Jésus. Est-ce que vous avez awa? Zamba zo tondisa yo. Afin que vous avez la bénédiction pour la batebele. Est-ce que vous avez awa? Est-ce que vous avez awa? Zamba zo changer va donner dans le monde spirituel. Zamba pambola biso. Le l'autre dimanche le 22 avril 2018. Nous allons continuer toujours à aller au Nzambe. Nous allons à Katanda Nzambe. Et Nzamba sali biso grâce on a fait que toya. Nzamba pambola biso. Sans plus tarder. Nous allons kene mbala moko na matea na biso. Si je na biso tozo lobela. Tobandaki yango dimanche passé. Tozo lobela bongo grand thème na biso. Que te ferons-nous? Pour que la mer se calme contre nous. Alléluia. Jonas 1. Tu diras qui thème na verset 11. Grand thème na biso. Et si quand Jonas azaki na kata masuwa. Zamba tinda ke ya Akimi. God sent him and he ran away. Akimi mitinda ya Nzambe. He ran away from akoti na kata masuwa. And he went in the woods. Akene musika na Nzambe. To go further away. Akene musika ya ordre o Nzamba pesa kie. To go further away from where God sent him. Alléluia. Siko tango Nzamba komi ko frapper mai. When God was aningisi mai, he waved the water, made the water wave. Mai ezo ningisa masuwa. And the water was moving the boat. Jonas azaki na kata masuwa. Jonah was in the Nabato mususu. with other people. Nabakolo bato. With the owners of the Naba boat. marinier. And the Obande kosana kata masuwa. people who were working in the boat. Nzambe aningisi mai. God moved the water. Mai eningisi masuwa. The waters moved the boat. Masuwa kungo ningisa batu. The boats moved people. Na marchandise na bango. And their merchandises. Sikoyo bandiko luka. Now they started to look. Makambo ewuti wapi? Where did this come from? Neba iko kanga Jonas. That's when they Yem tazaki cause. because he was the cause Ya malheur. of the commerçant. Of the suffering of the Obazaki na kata masuwa. that were in the boat. Yaba voyager, ba passager. Of the travelers Obazaki na kata masuwa. that were in the water. Ba marinier. The people Obabane kosala na kata that masuwa. were working in the boat. Pe capitaine. And the captain. Alléluia. Sikote uya zalaki libabe pona tia na bango. And he was as a curse for them. Sikote ba moni ke zalaki ye. When they saw that it was him, Siko ba tuni ye moko. they asked him, Tosala yo nini? what can we do Wete so that mai the water ekoma calme. can calm down? Alléluia. Tosala yo nini? What can we do to Wete makambo ebonga. so that these things can Tosala yo nini? What can we do to Wete tosala frapper na kati ya malédiction Nzambe. so that we don't die? Alléluia. Tolobaki topesaki ba signification makambo ebele ba définition dimanche passé. Donc il est vraiment du sous-thème. Mais donc on a deuxième sous-thème na biso. Sous-thème à l'élo oyo. Sous-thème il y a la Sunday. Tolobela qui est ba cri. Sous-thème na biso zala qui dans les cris des péchés et refus d'obéissance. Tolobaki était masumu eza na ba cri. That sins are in the cries Oye matake pa na Nzambe. that come up to God. Amen. Pe tolobela ki soki Nzambe atindi yo boyi. We said that if God sends O you refuser na tango Nzambe alobi allez. when God Yo says go okoye. and you don't. Lelo tozolobela. Today we're talking Quand la about personne devient when the person une malédiction pour les autres. becomes a curse for others. Tango komi malédiction pour na batu mususu. When you become a curse for others. Tango komi libabe When you become a curse pour na batu mususu. for others. Siko ba saloni. What would they do? To saloni. What will we do? Amen. Tomona ki ete
we saw à cause de la désobéissance, because of the disobedience, Jonas a commencé malédiction. Jonas became a curse. Moto moko désobéir Nzambe. Someone who could disobey God, Ako comme malédiction pour notre famille. they can become a curse for the family. Tango désobéir Nzambe. When you disobey God, Oko comme libabe. you can become a curse. Porte d'entrée. The door of opening, Afin que libota eza détruit. so that the family can be destroyed. Nzambe alobina biso na Bible ete God shows us in the Bible nakala that in the long abadai ko frapper that he was malédiction ya papa. he's thrown away the curses of Eye God, epa ya mwana. and it comes to the Papa bebisi. the father rules Mwana afuti. and the Mais child après pays. moko Nzambe alobi. But after God says, Nakopinir su mwana te. I will not punish the child. Nakopinir su mwana te à cause ya péché ya mama to pe ya I papa. won't curse the child because of the wrongdoings of the father. Mais na ka o tozomona But in this situation, tolobi ete he said mutu akokoma malédiction pour la famille. that the person can become Pourquoi okoma malédiction pour la famille? Why can you become Tango désobéir epa Nzambe. when you disobey God, Omemi distraction na kati ya you famille. bring destructions in the Tango family. désobéir epa When Nzambe. you disobey God, Oza mutu okoma ko affecter pe na bato na kati ya famille. you're someone who can affect. Okokoma porte oyo mabe kokota na kati ya libota. You can become a door where bad things can enter. Mutu aza na kolera Nzambe likolo na ye. Someone who has the anger of God upon them, Akoma danger they will become a danger pour la famille na ye. for their family. Mutu aza na kolera Nzambe likolo na ye. Someone who has the anger of Akoma God, danger they will become pour na a ba danger camarade. for their Mutu friends. aza na kolera Nzambe likolo na ye. Someone who has the anger of Akoma God, danger they will become a même pour na danger. mboka. Maybe for the Akokoma country. danger. They can become a danger. Soto tie malala ya bien. If we sow a good Esika mona malala mabe. where another back where Tomona ete malala oya mabe ko affecter oya malamu. you will see that the bad one would affect the good one. E ko affecter yango. It would affect it. Bato mingi na kati ya vie na bango. A lot of people in their lives, Ba mema malédiction. they bring their curses. Bato bakufa na mabota. Who died in the family? Batebele na kati ya famille na bango. A lot of people in their Ba mema family, pauvreté they brought à cause de ma porte. because of doors. Alléluia. Batebele na kati ya famille na bango. A lot of people in Ba their bebisa family, makambo ebele. Il a fallu famille que de liboso. maybe their family should go, Mais moi ba tele liboso but ezati. they can't Po ezana makambo ko asalaki. because there's something that Mutu azana libabe na kati na ye. someone who has a curse. Azana facilité ko mema na kati ya famille. They have a capacity to put in their family. Mutu azana libabe na kati na ye. Someone who has a Akoko bebisa une nation. they can Akoko bebisa une groupe they can ruin a group à cause ya malédiction na ye. because of theirs. Que te ferons-nous What can we do pour que la mer se calme? so that the Tout ça là yo nini? what can we do to Po siko malédiction wana. so that Omemeli biso na famille. can come not come Tout ça là yo nini? what can we do Po malédiction omemeli biso na ndako. so that the curse Et se calmer. can come Malédiction ekende mosika. so that the curse Malédiction etika biso. like can leave Tout ça là nini? what can we Na moto azomema liwa. to someone who Na kati ya famille. Tout ça là ye nini? family, what can we do to them? Alléluia. Moto nezopesa mapana biso ya mali lo oyo. That's the question being given to Tout us. ça là nini moto azobebisa famille. What can we do to someone who's ruining the family? Soki totali bien. If you look well Na verset 3. in verse 3, Po toza na verset 3 lelo. we're in verse 3 today, Tokotanga je crois verset 3 na 4. we will read 3 Place tokosuka tosuki ici. that's why we Verset 3 lobi nini? verse 3 says Jonas s'éleva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Jaffo et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua pour aller avec les passagers à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. La parole de Dieu. Balobi ete, they said tangu Nzambe alobi na Jonas, where God told Jonas tellement Jonah ezalaki ordre. it was an order Ordre Nzambe an order of God. batelemelaka yango te. They do not Combien de stand personnes lelo how many baotelemela people ordre Nzambe? they stand up Soki otali bien, if you Nzambe alobaki te s'il te plaît telema. God doesn't Et say pas Jonas. stand up. Alobaki yango te. Doesn't say Soki otali na Bible, ntango nyonso tu Nzambe azolobela baserviteur, God is talking to baservante na ye, his servant. alobaka baplisi te. Doesn't say Po ete Nzambe because aza nyonso tu, aza ebandeli kino suka, alobaka toujours na ordre, apesaka toujours ordre. Parole ya Nzambe eza impératif na kati na vie na biso. in our lives. Amen. Alors, il Jonas tellement He said to Kende. Jonah, "Get up and go." langage de Dieu. That's the language of God. Nzamba tiaka ba titre te. God doesn't put advice.
abengaka na kombo. Ou bien aloba na mutu muso omoni wana na serviteur nanga. Mais yé ko tango peso ordre. Aloba te ko pasteur Didier. Na otinda yo kuna. Achaka ba titre wana te. Akoloba no telema. Akobemo na kombo. Kende. Nzamba benga mutu na kombo. Ou bien aloba pa mutu mususu. Aloba roof. Kende pas serviteur nanga Didier. Alléluia. Et pas nanga obenganga na komba o tozala o pasteur minute. A obenganga na kombo nanga. C'est ça la peine de Dieu. Alléluia. Donc, nzambe tango alobi na Jonas zaki bitinda. Mais na toi totangi Jonas oleka kende pa nzamba tinda ki. Jonas akenzela mususu. Azwi bateau. Ake na kati. Ake na mboka mususu. À part on nzamba tinda ki. Aga ki mana Tarsis. Alors que batinda ki na Ninive. Even though they told him to go to Ninive. Alléluia. Alors tozomona ete Jonas a fouti mbongo na ye. Ya tikelo pour la montagnose. Alléluia. Ba marinier ba servir Jonas. Ndenge montagnose kilia oyo aye. Aso matike na ye. Kilia oyo aye. Aoke de holiday. Même ba tabasaka taxi. Celui kilia aye. Ba kilia to traiter ba ndenge moko. Alléluia. Biso ba business. Kilia nous traiter ba ndenge moko. Kilia nous doit na droit na ye. Alors ba marinier oyo bayambaki Jonas lokola mutu nyonso tu. Bayambaki Jonas lokola kilia nyonso. Ba PCP ba droit na ye. Bayambi ba kocha na kata masuwa. Lokola mutu nyonso ba aussi droit à Jonas. Alléluia. Mais ba marinier oyo bayebaki te identité Jonas. Ba marinier oyo bayebaki te problème Jonas c'est là qui ni. Jonas kaka yeboko. Muta yebaki problème azala ki na yango. Ba marinier bayebaki yango te. Mais ba servir. Ndenge ba client nyonso. Oh Jonas. Azaki na problème na Nzambe. Azokima Nzambe. Azokima ode on Nzambe pesaki ye. Azokima impératif Nzambe atiaki likolo na ye. Problème na ye. Ye moko kaka yebaki. Ba marinier bayebaki teka mutu azoyela biso problème na vie o. Bayebaki teka mutu azoyela biso libabe na ndako. Bayebaki teka mutu oyo azoyela biso liwa. Mais bayambi ye. Alléluia. Bayambi comme mutu comme kilia nyonso. Oh mutu azoyamba. Yende azoyela bango liwa. Oh mutu azoyamba. Azoyela bango menace. Oh mutu azoyamba. Azoya pas comme si ba musu ba pauvre. Oh Bible lobiete. Bato wana ezaki na bato banoko eteka biloko na bango. Ba commerçant bazaki na kata bato. On va eteka biloko na bango. Oh Jonas ya azoya. Bato banoko eteka biloko. Ba luka moi bénéfice. Ba bongisa vie na bango. Oh mutu moko libaba zo na kati na bango. Apesa bango ba perte na kati ya vie. Abebisa kisina na bango bazana yango capital. Sola nina suka. Toke malema to beto zata 1 mois. Bato na babwa ndongo na bona mai. Eliko na bakoma ba pauvre. Famille ba bakoma na problème wala ese suka ndako na bango ezala kité. Likola nani? Likola Jonas. Azana problème na ye. Azo me mangwe pa baninga. Azana liwa na ye. Oleka ke ye moko soki wapi? Habite nga funa kotaka na bato. Alléluia. Alléluia. Qui est le roi, le roi? Amen. Mon tomo kazala ki bien la vie. Ozala fino a bien, zo tambola bien. O tambola bien. O mona ka connexion mo resalami. Sikono kolo za mutu. Bible bito sala bolingo. Bolingo ko yamba. Bolingo ko salisa. Sikono kola bolingo ane sali.
oyambi mutu moko boye na vie na You yo accept someone in your life. omoni aza camarade And you make them as a friend. alobaka bien And they speak well. alléluia alobaka bien They speak well. na monoko epeta mosusu baconseil ya bien ezobima In their heart, maybe good things are me motema na oyebi yango te in their heart, they don't know. alléluia motema na oyebi te Their heart, you don't olobi no lesu ye camarade nzambe atindi biso tolingana God, wi olingi mutu wana me oshiste na kati na ye oyebi but te inside of them, you don't know oyo azwa na libabe that they may have a curse. ntango akoti na vie na yo When they enter your life, omonaka makambo komo ochange you see things are changing. po motu aza na mission Because the person has a mission. aza espion tozwaka mateya moko ya espion awa We took him. azosalela mayele ya espionnage They're doing the wisdom. motema ne au fond oyebi te You don't know them. alléluia mutu moko azalaki bien Someone who was mwasi moko azalaki bien someone who was jeune femme a young woman azotaka be kitoko was making us aza pena bien azosala mpe mosala bien azozwa mpe salaire ya bien they have a good salary. mutu moko mwana mobali A husband azosala mpe bien kitoko geno moko ya bien and a young man that's abandi fisika and they have their needs. aza pena bien They're good. azosala mosala bien They're doing their work really well. me azwi mwasi moko But they took one woman to mpe mwasi wana ya malamu azwi mobali moko on that one man abali mobali wana to mpe abali mwasi wana and they married that man with that ayebaki te motu azali makambo na kati ya vie They didn't know what they ayebaki te motema motu eza ndenge nini They didn't know the heart. ayebaki te motu na pasa asala makambo They nini didn't know what that person does. position ni motu azwi na kati ya vie na ngai Position, what they ayebi te They didn't know. me bolingo ezali But the love, me bolingo ezalaka na misi te love doesn't have eyes. oyambi ye You accept me it. ntango kobalana But when you marry, c'est après kokomi kocomprendre that's when you understand nzoko motu azalaki nde boye that person was ayaki nde po abebisa vie na he ngai came to ruin my life. alleluya ngai kama bamabala mosusu I am surprised with some couples. omona mingi ezala pa bana mibali It's a lot of time with men. omona mobali azolinga mwasi ya bato mwana bato A man that ntango azolinga ye person, when you like them, motema akangi the heart is stopping you. yango fo bokebaka That's why you need to be careful. bamibali mingi oyo balobaka kitoko A lot of men speak well. bataka rekord ya maloba They are attention be careful. alleluya Amen. attention Be careful. mpo na vi na wana mona In my life, I've seen mibali a ebele lot of men oyo bazalaka makambo ya bien na monoko have good things that come Chérie, out of their mouth. bebe bla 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 na kosala yo boye na okende na yo boye I will break na suka nango bazalaka besiko at the end of it, they're lying. alleluya Amen. aza wana They're there. azolinga moto na libala They like that person. mwana mwasi bato aza bien Or Surtout na poto. especially in Europe. la plupart omona mpe mwasi bato asala mosala bien na kara bien They have a good ape na ndako na bien or a nice house. ye auti soli wapa ye They come from a certain place and come. tala maloba Look at the words that they say. ebele na monoko A lot of things in their mouth. bao ye moko amutayebe eloko nazoluka na motema na ye That they know what they're looking for. mwasi aka motema pete That women have afomboli ye hearts, motema and they open their hearts. ya monika sheri And they just see darling. oye basi bino kokosamaka mingi na maloba A lot of women lie to Maloba. the words. yango eva koteki baproblème maloba That's what brought problems into the world. yango mibali mingi babesiko babalolaka maloba That's why they change their words. bafandaka pena na maloba They sit with their words. bafandaka na maloba They sit with their words. yango so omona mobali moko maloba moko ya rush Another ye te Russian, no, wana not that one. ta mosusu ye nde mutabie Or maybe they might be a good me mutu person. ozo na maloba But ebelebele someone who has a lot of words, sala kaka constant just be omona constant. mibali balobaka maloba kitoka bolingo You see that those besco people that really omona bana bango ta mosusu 8 there will be a Six. with six. alleluya Amen. moto wana ye na fi na yo That person comes into your life. oh azobala lebino vérité te What they're marrying you, but they don't. Na libala. In marriage, passé the past, obi passé elandaka bato ya moko the past follows people. na libala il faut In marriage, toyeba na bapassé we need to know the past. outi wapi Where do you come osala from? nini What have you done? otambola ndenge nini How soki jonas if Jonah ayebisaka bato oyo told those people ete azokima nzambe that I'm running away from God nzambe atindi akende kuna kobebisa ya okima kote mosusu to go to this place akenda ninive to go ye azokima
bato balinga bakotite na kati ya masuwa those people wouldn't have gone into banga bakotisa Jonas te they wouldn't have walked Jonas into the water. soki expliquera bango If he told them, bato banga batekele tikete those people wouldn't kelonga have azokima nzambe asala likolo mpe na se that person is running Tant the okota na kati created the world. tokomona ndenge bato babangaki kombo nzambe ya Jonas You will see that the babangi people, they will scare. babi nzambe azoningisa mai boye The God is wasala likolo na se that has created yango batunaki ye moko They ask yo lokolo you, oyebi nzambe no wana as you know your siko God, tosala yo nini what can we do to you? alleluya po bomba bayebaki nzambe wana te Because they didn't know that God. yango toloba ete That's why we're saying omoni bato soki baye those people when they come, mobali soki aye because po basi mpe basalaka eloko na oloba women do what I'm saying now. aza na bana 3 They libanda have 3 children outside. ya mosu atika na Congo Maybe they're na Angola na Brazza Angola or Brazzaville na Kenya in Kenya. me ntango aye But when they come, po alobela makambo oyo asalaki for them to say what they've done, abombi yango they keep it secret abimi mosantu lokola Jonas and they come out as a holy person. mpo na bano verite nini elekaki They lobi say the truth for what? natambolaki nini lobi What did that do? relation nazalaki nango lobi What relation did I have? Abombi. They keep it. mosu aloba People will say, mingi mpa bana basi a lot of people to women, o mwana na mwana ndeko na nga that child is the child of my brother, o nani mwana tuka mama ya biso or just a child of mom. sikoyo na mitunaka Now I ask yo mpena olingi mwasi you like the to woman mpo olingi mobali or you like the man? sikoyo ozokanisa nini mpo bozala ndako moko What can you do just because banda ovivre bino baleta molai you will live together? sikoyo na motu makambo nini ezalaka nini What goes on eke in jamais your life motu akoyeba that the person will never know? soki olobi totango mpe na mesa tolobango If we speak, he changes. sikoyo kanisa bokofana motu wana 20 ans 30 ans 40 ans 50 ans sikoyo esa oyeba te ke yo mwana azala yo bota libanda that you have a child. sikoyo ntango koyeba o makambo na oleka When they know what will happen now, alleluya vraiment olobela motu verité you need to tell the truth. omoni bible tellement nayebi te so nakoloba ndeni The Bible is very. bible eza so special It's so special. ebengi nini o sentir It's called Vérité. a belt. The truth. amen babili elati sentir a The way I'm wearing a belt. so sentir elongo makambo na esala Belt, cause of what will happen. pantole kititi My child. sikoyo bomona nini What will you? bolumbu na ngati My c'est ça belt. la vérité That's the truth. alleluya babengi yango sentir They call it a belt. soki okosi If you lie, eyali bozangi sentir it's like you don't have a belt on. donc oza muta ere nyonso bakomona bolumbu na Sometimes they yo will see. bolumbu oyo eza image ya makambo obombaki That it shows what you. oyo omonaki ete eza secret What you saw. Mais pas nzambe eza secret te. But in front of God, it's not a secret. yango nzambe ebengi oyo That's why Vérité. they call it the truth about. esimbi bilamba na nga It holds my clothes. verité esimbi vi na nga bato bamona bolumbu na nga te Holds my life. alleluya You can't see foni that. oloba verité We need to tell the truth. epai nauti From where I came from. nazalaki na relation I boye was in this relationship. naza na bana 8 I have 8 children. siko kita moto azobala yo The person who's marrying you, ye soki alingi ya soki alingi yo alingoka if they like you, they will. alleluya donc tozomona awa ete We've seen here that mariage ebelese na problème a lot of marriages have. yango mpo mosusu ezokufa kufa That's why they just. ntango bakoyeba verité When they know the truth, omonaka esili you say that it's finished. po vérité wana eza très dangereux soki eyebani It's very dangerous. If alleluya mibala bajonas bazali the men like, baza lokola bajonas like Jonah. basi baza mpe lokola bajonas bazali There are also women like Jonah. mais nzambe azosenga biso But people are asking, tochange God is asking us to change. alleluya tochange Let's change afin bafili na biso ekende bien etambola malamu so that our lives can walk well. donc eza bien oloba vérité It's good for us to tell the truth. mensonge ate batami ndenge nini Even if it's hidden. It's yeba un out. jour okobima bolumbu Know that one day you will come out ekoyeba na vérité oyo okomba and it will be known. gloire à Jésus navire oyo In this life, navire bateau masuwa in the boat, na ntango na biso in our time, eza lokola it's like vie ya moto a life of a person. navire oyo In this boat, na ntango na biso in our time, ekozala image ya famille it can be an image of a family. navire oyo In this boat, ekozala image ya église it can be the image of alléluia église mpe ezoya boye tofongoli porte église Open the door. ndenge tolobaki dimanche passé Like we said last week, tokokopekisa te bapesher bakota te we can't stop sinners from tokokopekisa te bamiyi bakota we te can't stop thieves from coming. tokokopekisa te milango bakota We te can't stop drunk esengeli bakota me bachange coming but change.
ndenge moko eza lokola navire. It's like the boat. Alléluia. Jonas a continué lokola moto nyonso. Jonah went in like everybody else. Ba marié bakangele porte te. The hostesses Église pe kanga la porte te pa mutu. and they don't close the door. Mais tant moto azoya kamate afin ka changer. But the person that comes Soki azo changer te. if they don't change, Jugement ça ya likola mutu na the ye. judgment is over. Jugement ça kana lola te mais so banda awa na It's se. not only in heaven, but it starts here. Siko na kaya boye. Now we're here. Église pe so ya ba Jonas ebele. The church accepts a lot of Jonases. Jonas Jonah. ba ye l'église. They come to church. Jonas Jonah. ba ko so apé responsabilité de l'église. They can take the responsibility Jonas of the church. Jonah akoko zala pe na kati ya église asala mosala. can be in church. Jonas akoko fanda pe na kati ya église. Jonah can sit in church. Mais kota uti But the way they come, ba responsable de l'église ba ye the responsibility. ba ye vite. Okay, but they don't know. Alléluia. Amen. Ba responsable de l'église ba ye vite. They don't know. Ba Jonas ebele A lot of Jonases, ba pandi they separate ba église mosusu. a lot of churches. Mais tant voyez But when they come, ba responsable ba pesi. the responsibility. Non, ya kosala mosala nzambe. Porte eza kofungwa mpo na yo. The door is open for you. Alléluia. Amen. Mais okomona What you will see, aye na libabe. they come with a curse. Aye na They malédiction. come with a curse. Aye a détruire They l'église. come and destroy the Aye church. apandi lingomba. They come and separate Aye the church. apandi famille moko. They come and Aye separate the akoti na kati ya family. famille. They come in Na kati ya the ndako family, in the bayambi ye. and they O moto azanga esika kofanda. for that person that Esika kolala aza nango te. Boyambi ye na ndako. you. Okokama okomi kopemisa ndako. Nakoyoka lisolo oyo te. Have you never had Moto moko ayambi nzoka azangile Jonas. someone is working Aza na libabe na ye. come and Ntango akoti na ndako. they come and Makambo nyonso epepi. everything changes. Jonas. Alléluia. Amen. Bato bazalaki bien. Those people were good. J'ai comme ça mettre des calculs. Those people Abi a marché sur la somme comme boye pesa nga boye. of those merchandise Ba kama nzoka ndio mtu mwana zawana. but someone is Asa malheur na bango. that is their curse. Bien aimé. Tous la malheur te pona baninga. Let us not be curses for people. Tous la malheur te pona bana na biso. Let us not be curses for us. Soki to aba Jonas. If we are To goza la malheur pona bana na biso. can be curses Soki to aba Jonas. To goza la malheur pona mwasi to pona mobali. for your husband or wife. Mona bana bokanga muto manga mebonga te. Ah, Things don't work for them. siko likamuni. What happened now? Alléluia. Amen. Nzamba suba suso to tu la ba Jonas te. May God help us to not become Jonas. Ba caractère se manifester kat na biso te. Those characters to not Ete nzamba so benga biso. that God is calling us. Biso na ba projet mosusu. with projects. Tola ba nzela mosusu. We have other ways. Moto nyonso azo désobéir pa nzambe. Anyone who disobeys God, Azo comme malédiction. they become a man. They become Homme a de man. Dieu, The man of God, serviteur de the Dieu. servant of God, O azo désobéir pa nzambe. that disobeys God, A commis une malédiction. they become a curse. Même na kati église. Even in their own church, Bénédiction na ye. their blessing Et comme malédiction pour na bana nzambe. become a curse for the Yango na keba. God. That's why you need to be careful. OK. Be careful. Alléluia. Serviteur de Dieu moko. Servant of God. Soki oyebi katambola bien te. If you know, So if you know, you be. if you know Eza ko kosela te. that is not like, Siko bana kokeba. be careful. Puis c'est comme malédiction. Because they can become a curse. Alléluia. Bénédiction est gros chaîne à malédiction. Their blessing can turn into a curse. Il y a un problème au mingi dans l'église na biso. That's why we have these problems. Alléluia. Amen. Nzamba pambola biso. May God bless us. Destination Jonas. The destination of Jonah Ezalaki bongo na Ninive. was in Nineveh. Ezalaki na Ninive. It was in Nineveh. Batu bazalaki. A lot of people came. A lot of Nzamba people kwa came. pona pe batu muso atinda bango. God could have chosen them, Mais atindaki Jonas. but He chose Jonah. Akoma na destinée afeka ate lo banzao. To the destination and preach the word. Jonas Jonah, malgré even though a désobéi he disobeyed God, na suka nango at the end of it, akomaki wapi? where did he become? Akomaki na Ninive. He become Naloba moto moko ete. take Soki someone. nzamba marka yo. If God has chosen you Abeta yo cachet. and has stamped you, Cachet yango ezalaka awa. it's on your forehead, Na elongi. in your face. Soki nzamba abeta yo cachet. If God has put this Et toza serviteur na ye. you are His servant. Soki nzamba abenga yo If God has called na you éternité. in it for Avant tozala na mokili. before us, Tozalaka liboso epa nzambe. we were with Soki God. nzamba apona deja. If God has Et tokosalela ye. you will. Soki nzamba apona deja. If God has Et toza na paix. Soki tozoki bozala problème. if you don't run, you have. Mais soki opesa pembeni na nzambe. But if you Volonté ya nzambe ekokisami. the will of God, Nde fine bokende liboso. then your life will go forward. Alléluia. Amen.
batebele baza na peine. A lot of people have the call. Banda okima peine. Stand up. Na ponio. Mwana. Banda ko saelanga. Work for me. Mtalobina ozelana no anzambe. Person said, wait. Ngazala makambo ebela osala. I have a lot of things to do. So nje bapesa o mission. If God is giving you the mission, if you don't go, you will run around. You will waste your time. Alléluia. A lot of people have wasted their time. Depuis 84. In 44. Alléluia. Depuis 84. They're calling me since 44. Tokomba passé 3 ans à passer. 3 years ago. Depuis 84. Since 44. Ce qu'on calcule. Now calculate. Arrêtez de bosser au côté de 84, une semaine, un mois. The retreats that you've entered. Jeûne et prière. Fasting and prayer. Formation. Formation. On est voté là-bas Wendy. 84. In the market. Batebele va se l'ensemble. A lot of people. Abonga monter ma 3 ans pas pasteur, serviteur, bla bla bla. Ils sont depuis 84. Since 44. Siko pourquoi? Now. Because we were running away. Alléluia. Tous ceux qui m'entendent maintenant va charge minene. We're running away not to take. On était à la parole de Dieu. Or for me to preach the word of God. Na conseil na ngabat. To mais wana people. Alléluia. Donc pendant tourner là sur place. But we'll turn around in one place. Donc tourner sur place. Tu t'en comprendre. Après ce qui tant combien. Until we knew. Alléluia. Nzamba za bien. Si comme on nous on appelle. Everyone has a call. If you don't understand it, you run away, you run in one place. They sell, and all your money goes. You turn. For me to go to China, and all the money, and you go back. Okay. You go, and you go back where you started. Business. You make your business, then you go back. Alléluia. Because where you're going, God didn't send you to do. God said, work for me. But you said, let me do my business. God said, stand up. Preach. And say, you know. God said, même l'église, now on a responsabilité. On va tourner sur place. Jonas. Peut-être aller na cop musus na Tarsis. Maybe in Tarsis there was something. Dans ce cas que changer film na Tarsis. Maybe he was going. Mais à quand moi qui? Akeka kotenza batinda ki. They went straight to where God. Zamba zo scénario. God is waiting. Afin qu'on comprenne. Mission wa tinda na moki. The mission that he sent to you. Jonas akimaki. Do not run away. Mais Nzambe lokola za Nzambe. But God as he is God. Akomisa keka esika bane kotinda ye. He sent to the same place that they. Nzambe alingi biso. God loves us. Nzambe alingi biso. God loves us. Et azosala ete. And he's makambo oya kanga. That those things. Ta kosala Nzambe sana bénéfice. The things of God has benefits. Ya makasi. Of total quand dimanche passé. We had it a long time. Taka batwa luka misala awa. People are looking for work here. Siko Nzamba embauché yo. God will. Azwana musala. To put you as well. Alléluia. C'est un privilège. It's a privilege. Amen. Amen. Bible l'obéité. The Bible says. Na verset 4. In verse 4. Toi aussi ça caractère dans le verset 4. Verset 4 balobini. Verse 4 they say. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux et il s'éleva sur la mer une grande tempête. Les navires menaçaient de faire naufrage. What is saying here? Tellement Jonas. Batinde la Ninive. They sent him to the Ninive. Yazo ke na Tarsis. He's going to Tarsis. Si kon Nzambe. Now God. Amonete Jonas. Asali kiteti. Like made it a joke. Jonas a déshonoré Nzambe. Jonas dishonored God. Oh, Nzambe mutu moko. Atere na kangwa zate. No one can stand up to it. Combien de fois tu as été là-bas au Nzambe la vie na biso? How many times do we stand up to the Si kon Nzambe kwa ça, Jonas est à Nzambe. For God to show Jonah that he is God. En effet. In effect. Ezali kaka pona Jonas te. It wasn't just for Jonah. Nzambe ebagete ba ne ba ozali bela moki. God knew that a lot of ba ko passer makambo oyo. They will pass these. Si kama na teach ba à travers Jonas. I need to teach them. Via Jonas, ezana po teach biso.
biso. is there to teach us. Biso tozo vivre lelo on. We need to live Nzambe wana tozo sambela. the God that we Ye pray. wana sala likolo pe na He se. has made the heavens and the Nzambe earth. wana That God. ye wana tambola na Abraham. He's there with Abraham, Ba Isaac ba Jacob bango nyonso. Isaac, and Jacob. Oh, bakomami na Bible. That have been written in the Atambola na Bible. bango. He walked with Ye them. pa zo tambola biso kino lelo. He's walking with us. Pour attirer génération. Teach for Est-ce qu'il a teach na du Jonas? He needs to teach Jonah Makam ote zo tam. the things that we Nzambe tanga moni ete. when God saw Jonas azui bato kene kote mususu. Jonah took the boat to go to Nzamba the tindi. God sent Mopepe na mai. the wind. Na mituna kimi na butu. I asked myself, Na tuna Saint-Esprit. I asked the Holy Spirit, Mais pourquoi pas Nzamba fula ika yemo Jonas akufa na ye? why didn't God just blow so Jonah to death? Alléluia. Pourquoi pas afula ika Jonas yemoko? Why didn't he just kill Mais Jonah? atiki ko fula Jonas, But he's blew Jonah atiki pe ko fula bato, and he blew the mais boat, afuli mai. but he put Alléluia. the water. Donc Nzambe tanga zo fula mai, When God is blowing mai the water, ezoningisa the bato. water is moving. Bato ezoningisa bato bana kati. And the boat is moving. Pe na biloko ezalaki na kati. And the things. Na mituna kimi. I asked myself, Pourquoi pas abomaki ne Jonas yemoko te? why didn't Jonah just die? Pourquoi pas Jonas oubien alimone na kati masuwa te? Why didn't Jonah Mais disappear in the fuli na kati ya mai. But he blew in the Pourquoi? water. Why? Est-ce que Nzambe alinga bomba nyonso mpona Jonas? Does God want to kill everyone just for Jonah? Alléluia. À part bakomaki ba pauvre. Even though they became Au poor, Bible ba boire biloko nyonso bazali nango. because they threw all their stuff in the Mutu water. azali na commerce na ye abwaki biloko tu mpona kobanga liwa. Just because they were scared of Omoni ntango liwa ezoya. when death comes, Biloko ekoma eloko pamba. um, Kaka so moto aza sérieusement malade à l'hôpital. if someone is very serious, Est-ce que vous avez un temps na voiture na ndende est-ce que démarrer yango? do they have time to ask for their car? Alléluia. Azala temps tu na ndende mbongo na banque. Do they have to? Et tabla azala temps wana te. Money, they don't have Yango moni gouvernement ya That's why you bamboko see the yo. government of this So country. okufi. If you die, Mbongo no baluki bato wana topi bato bako kozwa mbongo wana beliti. they will look for people who Soki need baza your te. money. If they're not Mbongo there, le code na caisse à l'état. that money goes somewhere Alléluia. else. Donc mutu so comme na suka. Someone who's at the end Ah of so their life, bon me ko pemena li. Okipe biso mbongo ya na ngote. they will not care about that money anymore. Na luku to kufite. Even though you're not Mais dead, obosani nyonso tu oyo sala. everything. Biloko travail ki poso mbongo obosani nyonso biloko wana. Pas sur mona. Obosani na nyonso. You forget all of Maintenant it, le kufite. but you're not dead. Ndenge na bato. Just the same as these Babi people. They said, na vivre na me biloko ekende. let me live. Pour comprendre because ete they understood. ba léger masuwa ekoma pepele. C'est que ba boire biloko mosusu. For the boat to become light. Osoma masuwa ekoma pepele ko sala bien pona bango. Because if it's lighter, then Babandi ko boire biloko. and they threw their Mutu stuff. moko te ota ba comme le biloko le tika biloko na batika. Leave me. Te. Alléluia. Babi vaut mieux tobika. We need to live. Yango ko bo moïse très important. That's why life is very important. Alléluia. Vie est très important. Life is very important. Kembo ke biloko na nyonso. Instead of money. Siko Bible obiete. The Bible says Nzamba fuli mo pepe. God blew the water. Babengi yango souffle na français. They call it souffle in French. Eza ba tribu o Nzamba tindaki. It's a tribute that God sent Na mai po eningisa bato. in the water. Ya liboso souffle. The first thing is Ya mibale vent impétueux. and the second thing Pe ya misatu tempête. and the third thing. Trois ba tribu Nzamba tindaki. Those three things. E frappé mai. To move the water. E frappé mai. To move the water. Afin que mai eningisa bato. So that the water can. Alléluia. Trois attributs. The three. Souffle les années. What is? Dans totali. If you Souffle. look at the blow, wind, Alléluia. Pema. Mon pepe. the breath and the wind. Mais attends le souffle. Tu mon pepe moi pas. Si on regarde la Bible, If you look in the Bible, Adam Adam akomaki mutu nani na souffle. became a body in. Alléluia. Amen. Mais Nzamba fuli pe même souffle ah. But God blew that same breath on the water. Amen. Amen. Et pas Adam souffle. In Adam blew, Et puis si Adam vie. gave Adam life. Adam comment ninga na sake to ba ko ninga. It was moving. Mais ah souffle. But here, Et comment il mena tuliwa? he brought death. Pourquoi? Because Ezaki na malédiction na it kati. had a curse inside of it. Libabe ezaki na kati ya The bato. curse was inside Et of libabe it. ezaki Jonas. And the curse was Jonah. Alléluia. Amen. Et donc epesaka vie. The thing that gives life. Et comment liwa pona moto a désobéir pas It Nzambe. becomes death for someone who disobeys God. Alléluia. Tous les gambas esika to saka awa pona tade se baby pena. Alléluia. Et non comme balé. Et ça bongo vent impétueux. Is the Et mon pepe oya makasi. strong wind. Donc on va expliquer mon qui dimanche prochain. We will explain it a little Mon bit. pepe oyo ce que tel na arrivé à Saint-Esprit. If you look in the Holy Bible Spirit, obini na acte.
Bible dit ba yoki mo pemo ko makasi. Même mon peuple. Impétueux. Kuna pe balobi impétueux. Ah pe na Jonas balobi impétueux. Mon peuple ala kuna pesa kini. Capacité na ba Saint-Esprit. Ba na koloba langue. Ba sala mosala nzambe, ba chasser ba démon, ba guérir malade. Mais awe pas Jonas. Même vent impétueux na. Et pesi ba moliwa, yeke. Hein? Yeke. Ezo mi na ba moliwa. Donc ito kufa. Même mon peuple. Amen. Tempête, y'a mis ça. Tempête, c'est ça, violence, perturbation atmosphérique, accompagnée de pluie ou neige, des vents violents. Tempête, et ça, tempête change le climat, atmosphère. Tout ça, la calme, émotion, tempête, c'est na l'école, vous provoquez bamboula et provoquer nini ba neige. Donc, tempête change l'atmosphère, atmosphère. Alléluia. Nzamba tini biloko misatu. Eni sabato. Pour ne pas mutu moka zali babe. Mutu moka o désobéir. A désobéir impératif tope ordre naie. Bienvenue le Seigneur. Tozo sukisa awa. Tokeba. Pour désobéir. Na impératif ensemble. Na loi ensemble. Na mitindo ya nzambe. Nzamba za camarade na bisote. Aza koko na bisote. Maza nzambe. Il faut donc comprendre. Donc impératif est ça. Ordre est ça. Toto sape to kokisa yango. Alléluia. To sala yo nini. À cause na yo. Biso to kufa. To sala yo nini. À cause na yo. Libane ebele basi ebele. Libane eza bien. Yazo kene kobima libanda. Kama zo bima bateo bakoti na nzoto na ye. Potre batemone kuna. Akoyele mona katanda. Tamo yana katanda. Aye ko détruire ndako. They will destroy the house. Problème ekoti na bana. Problems going Problème ekoti na famille. Problems going in the To sala yo nini. What can we do? Tamo zo bima libane na katanda. When you're bringing To sala yo nini. what can we do? Tamo zo bima malédiction. Batemo na yo zo bima mona katanda na kata faye. In your house. To sala yo nini. What can we do? Amen. Mitune zo pesa mayangwana. That's the question being Zamba zo luselo bana biso. God is saying To tika to us, désobéissance. let's leave the Tona na makomi na ye. and follow his word. Stara biso esili. Our time is out. Tu as dimanche prochain. We will come next week. Zamba pambola biso. Make a way.